La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela que nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeta. Salut, bonjour à tous. Mbote bandeko bolanda rabiso, mbote na batu nyoso o bolanda kayabino Irsil Botelwa TV. Bando nara na pesi bino mbote na kombo na Yesu, mbote esika nyoso oyo ezwami bino. Kande boyebi a tolobara toujours. Bonjour, bonsoir, yango e dependaka vraiment na air oyo okolanda biso. Dona air okolanda Irsil Botelwa TV, yondo koyeba okozwa bonjour, tope okozwa bonsoir. Alors lelo tweli bino likambu ya coquette sasa. Nasi na miniature nanga tope na ba photo nanga weza wana. Boyebi déjà eloko ni to lingi to lobela. Tozo lobela likambo vraiment ya coquette ça sa balobi internet mubimba makele na makelele. Balobi internet tombe po na likambo ya coquette ça sa. Eza na batebele balobi ke te ba photo wana obomoni ya coquette ça sa eza na ngoba photo ya kala, eza tong ba voyage ki na mama Olive, eza pe na batu mususu balobi ke te ba photo wana eza ya sika. Alors lelo to lobela pourquoi coquette ça sa a poster ma photo wana na réseaux sociaux. Alors bande onanga na pesi bino mbote bino moboyebi Irsil Botelwa TV alingara beaucoup plus ba partage na bino. Ba partage na bino nde e salara ngana za la bio de ba partage na bino nde e salara biso to za la bio si porter son na biso ya lelo en tout cas bo si porter son na biso micro na biso j'ai moins problème. Alors bande konanga ba partage na bino nde esala kangana zara na ebisa kabino toujours na linga ba partage na bino po yango nde esala kake musa na biso ekende liboso. Alors si c'est la première fois que vous visitez Irsil Botelwa TV na système a bien na ndenge moko ya bien, abonnez-vous, commentez, likez, partagez biso na Facebook, partagez na WhatsApp, partagez na Messenger. Donc partagez vraiment partout partout et si kanyo so oyo lien oyo ekokomela bandeko na biso. Tolo bela likamba coquette sasa, avant d'abord tolo bela likamba coquette sasa, en tout cas na pesi mbote nanga na papa na biso putu, mashallah ba depuis Grand Central, na pesi o bambote et sika o zali. Sans oublier papa na biso junior na fichu, kiba le biba na Cape Town, toujours. Papa na biso junior na fichu, kiba mbote na yo et sika o zali, mama na biso... Mama Mae 2024 Gavker to Yelibino solution. Bon aba problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règles abondantes. Gavker to Zalina solution. Yo oyo kota ménopause atana 65 ans na Gavker ko simba mwana e bongo oyo etali fertilité masculine. Ma papa to bosani binoté faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé agrandissement de pénis. Bossa ya moi si et kimayo qui m'a bali et télémaka bien te awa yo kayango et télémi et bongo oyo et tali loposo vergetu mabengi nduta bouton tache acné gavker ma produit ya solo solo teint uniforme na 5 jours ya pamba au teli talendenga bimi ki toko na feti tozalina gamme complet ya opacola ya injection ya comprimé na ya suppositoire. Yeah. Ozalina problème ya hémorroïde interne topé externe papa maman kakana des jours ya pamba omoni changement total bona maladie ya tension diabète AVC topé obésité lobiko ezali perte de poids sans okota salle des sports kisi ya injection pe comprimé na gavker bikalibela olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa ozalina solution moko durable ba produit na biso nyoso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker solution ya santé na yo.
Balinda bukulu bukulu ya Balinda tant to zolo babwetu moni pe ko to mama na biso princesse Allegri ya mama Yvonne bambote na yo esika ozali Madeleine Keita boza vraiment ebele ba obolinga kaya bino Ursule Botelwa TV ba mama lango ba benga nga o ba pesa ba conseil ba papa nanga o ba komela kanga oyo vraiment bozalaka wana pona ko soutenir musala na biso ekende liboso nzamba lula apambola bino nalinga beaucoup plus ba conseil na bino po ya munde salaka avancement ya chaîne na biso tolo belana nu likambu ya coquette sasa soki lelo batu ba yekolo bela likamba coquette sasa makasi soki lelo batu ba tele melito pe batu ba ye vraiment kolo bela likamba coquette sasa eza po na relation ya coquette sasa na beauté image eza pe po na relation ya beauté image na Rita Kimanga Mikole uto le katoyo kaki batu balobaki ke koketa kukende poto te. Ende kuteza wana vita Kimanga. A boto la bote imanji mikanda. E bote imanji mukanda espira. Moya bengi sa kokete zate. Bama kambu ebimaki tellement ebele. Bino moko boebi rezo sosyo. Bande onanga bino moko boebi rezo sosyo na biso oyo. Ezaka toujou ba problem. Ezaka toujou makambu. Oko to akoloba na ndengene. Oko. Voa memi mutu mso akoza la yebi atali kambute. Me aeka akoloba na ndengene na ye rezo sosyo se toujou kom sa. Alors, batu baloba kike koket ako voyaje te. Batebele bakoma ki toko tala. Toluka to ye bantuka yo toko tala yo peno botoli muninga mobali yo penza bo toko tala batu balubaki or coquette sasa na beauté image ba bandana bango kala na sir dossier wana eleka na internet awa mutu tu alandamo dossier ya beauté image na coquette sasa tangu eleka ki na internet mutu nyoso atala ki amu mutu nyoso ayoka ki mutu nyoso ayebi problème ango ezala ki nini Ba komedia baza na spectacle moko yozana poto le 26 septembre na le 21 novembre si je me trompe pas. Baza na spectacle moko o ekoleka. Alors coquette sasa ako profiter na occasion wana ako kende pe poto ako kende spectacle wana soki sili ako zonga na ye. Bomani ba photo ezo circuler eza série o coquette po batwa lo ba kenda poto te asutu ke li poto na poto nani atati coquette kenda deja poto ba photo ana bomoni akenda ka poto na beauté image te akenda ka poto na mama Olive ba série wana boyi ba série mama Olive amemara ba comédien na poto amemara na ba baby amemara ba ngonyo so ba série mama Ariachu o esala lo kwa mwa kupila Maman Olive a memara ba comédien ebele na poto ebele eza ba Marie Jeanne Bololé bakenda deja ba poto wana bakenda deja ba poto wana nanya memara bango mama na biso mama Olive Lembe Kabila alors coquette sasa abimisi na ye lisu ba photo pona opesa na ye lenge likambongo pona ko flasher na biso ba oto lingara ye pona ko flasher na biso ba oto landara ye Toye ba deja ke bientôt coquette sasa a okita makolo na ye na Paris. Bientôt coquette sasa a onyata Paris. Alors esali kaka ba photo apamba oye apandi na réseaux sociaux. Apandi ko tuté bizon atiango na page na ye. Kaka ba photo ya pamba o coquette sasa azui atie na page na ye. Na ebisi bino internet moto pele. Bino mo boye bi bande konanga TikTok. Bino mo boye bi bato basala ba live na TikTok. Bango essentiel koye la bomo matière moko boye. Bato basala ba live na TikTok. Bango baluka ka mo ba mona ka mo matière moka mukie esili. Ezaka ka erita ki mangaza mayele. Coquette kunda za bonga nyati deja poto za mayele na mukanda. Rita Kimanga esi aleka ye moko na TV pona olobake akopesa akopime la beauté image mukanda te aleka deja ye moko na TV alobake akopime la beauté image mukanda te po bango mibale na beauté image ba na mwana ba bota mwana aboyi lobi mwana na yako makopozie ba question ebele yango Rita Kimanga alobake akoki jamais kopime la beauté image mukanda Bandeko, so koketi lelo ake poto, ya Rita Kimanga eza nina kati. To ya beauté image eza nina kati, aoke poto na visa beauté image.
Bandeko, poto ya kala, ezaka problème na ba comédien. Ngata non sa bémission nga ya ba comédien, surtout son obi mamba poto. Ezaka ba tebele ba yo komila, nga yo kout, bandeko, poto ya kala. Ndeza la kake, ba tuazo soutou kela, soutou mingi ba comédien. Mais poto ya lelo, ba tuazo soutou kela li sou poto te. Ba tuba soutouke la li sou poto te. Et surtout mingi ba comédien. Ba comédien ba soutouke la sou poto te. Yon bon mouna ba koma ba kei ba zongi. Ba kei ba zongi. Ba soutouke la li sou te. Poto a kalande za ko mouna bi soudan so ba tuyon so ba zo soutouke la. Eh poto, eh poto, eh poto. Mais poto a lelo, ba tuba soutouke la sou poto te. Bon mouna te ba mouna ba zalakouna ba sala ba kwenda vupuka. Mouke mouke ba yeki sasa mouke mouke ba zongi. Donc, ma kambwe koma na facilite. Lelo ba komedien na biso ba koma soka linga ke depoto ake na ye. Soka linga zonga, a zongi na ye, mbongo no kaya biye. Eza na ba okaje pesa mela bango ebele. Ba to malamu ba bima ebele o ba sponsoriza ba komedien na biso ba zo ba visa. Ka leza ka problem po na ozo visa. Me lelo poto koma na ngo komedien yon sa koma na ya ke ya zongi. Siko soki koketi lelo, a obi ake nde poto. Daya boye ba no eloko wana oke na mwana te otika mwana oke ndende musala. Baya gabi ba kende musala ba zonga ki. Baya gabi ba kende musala. Dabwa yi sarita ki mangaza ane pose. Eza tende bokomo sa ba life bokomo lo ba kwakete. Kwakete kuta zo ya poto. Azo ye pa bote imaj. Bote, eza ba tumusu ba lobi meme ke bote imaj ananda kuta lala yi pa rita ki manga. Bomoni kwakete tango ya poto. Ao ye lande. Nini, aoye lande nini wana o bazo de spectacle wana yangunde ya oye lande bato ba pesa bango ba visa bato bazo sunga bango pa bafuta ba biye basa makamyo so bato anande ba uzwa charge na bango bato ba koyamba bango mukolo bato baza ba bato ba organize nini spectacle wana ba o ba organize loko wane kozala na poto bango nde ba koyamba bango alo ba komedie baza na bosu ba komedie akalate bandeko na nga ba komedie ba koma na bango deja ba poto ane kome loko pamba alo koketi kokende poto eta la bote imanjite elo ba pete ke ote bosa la bo bete poto na money life bandeko bazo ko apuye ritki manga ao luka batu ba beta koketi na poto e musuku tukoketi yango boyebani te bokutana te asala o eloko nini boyebani te bokutana te eloko moko te eza na bande ko bele ba kotisa mutema mabena ba comédien musuka po balekara na TV bokutana te eloko moko te na ki fanatisme o ekomo sala pe batu mabe ki fanatisme o pezo boma e sala mabe muninga okende na makamba spectacle na bango ba okende teke o ba kende ko bina o ba kende ko kosala so kindumba non en tout cas eza kitoko te botika mwana mwasi ya bato bablo musu bolo ba msu rita ki mangana mutu na ye na makansine azala ki atana mambona na mutu na ete Babilo musu obozo koloba obozo kwa apuye wana e musu si yeri taki mangana makanisi na ye tope na mutu na ye atiaki angu atana mutu te metamu bo ya koloba bozo luka bo pesa mutu na babuli moko o ya zaki na ngote kaa koketi atie foto kaka lelo foto atie kaka lelo kaka na pokwa meba live ke zongi ameno baba stara solo Bolenga ka poto na ye. Lelo ata soka lobaki ke te. Akende poto teka onde ba obenga ye buwake. Soki bote imanja lobaki ke. Yako vana na poto. Kwa miyazaka na poto. Mwa sinye na mwana ba oke vana na poto. Suka suka ba okende kaka kuvanda. Soki bote imanja lobike ba okende. Ba kokende kaka kuvanda kuna. Po babala kie na obande loko koketi babala ye. Civil religieux coutumier donc beauté image on a afuta mbongo libale pa ba coquette comme yazara na poto et lo comment ko empêcher pour ka bengisa a bengisa coquette na poto ezate soki balobi ke coquette ka kende poto a ko kende poto soki ezake il faut a kende poto a ko kende na poto to kita to mata a ko kende poto na mwana e ba ke vanda Ezate ke opa ba pesa ke mukanda libale simba kite na rita ki manga e simba kite sko talande bokoma olande la via coquette soka poste ana bato bayaka kufinga kaye talande bokoma olande la pe via rita ki manga soka poste ana bato bafinga kaye tout le monde d'internet to ebi ke rita ki manga nde alingaka bote image makasi
Oh baloba soko lingi soko bolinga na mtu ko la kete ke yondo lingie makasi poso ki buboyani au nyoko nyokwama siko na kawa na kita ki mangala kisa ke pena bote image ke non ye yenda linga ki ye a regle tape ba bien fait na yaza mutu aza mwasi ami pesa ki na relation bo vandi na relation na mobalo mi peso zo sombele bilambo zo futa nda ko zo lesa ye makamnyoso ozu pese mi yo moko sa makamnyoso do yo zo bokola na mobali na bana na zo bokola bango na mobalo zo bokola me oyo kaka pouf mobala ke bala mwasi musu na poto oui na Kinshasa oui ça fait mal. Ça fait mal. Mais bazaka sous na relation te. Dernièrement, tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit image tu as dit que na poto as dit que tu as dit que tu as dit so ki rita ki manga azonga na kina coquette coquette na poto e rita ki manga azonga na kina na nani na beauté image eza po yemo kwa lingaki po nenge deja azwa ki deja ninya makua mabebongo ndenge deja babuya na bibo sakane loko ozana mobali ovanda na mobali ndaku moko en plus mobala keki nyebika keki osali pe ba programme yela ba mbisa ko kauke. Après, au moins, on a une photo mobile à Bali. Bobo yanati. Et ça, là, il y a pas si. Alors, Rita ki mangazaki moutoumou, fallait pena inande beauté image. Si ko soki yemo ka zozongi la ranaye. Soki yemo ko ba okoutana ka. Boye koutuna ba live awa. Kaka bino moko boye na ba live awa. Boye ko ebi sa Rita. Botola ye mukanda. Botola beauté image mukanda. Boye ka ki réponse a Rita ki manga. Alo beni. Ako boto la beauté image mukanda te. Po ye na beauté image ba na mwana. Lelo aboyi mwana na ye. Ako mako tune ba kesue bele bele. Aboyi mwana na ye. Ase pila na ye sute tanga oko ma mkolo pa pimela papa bon mukanda. Do bino mo bo komprende te ke tango Rita ki manga olo ba bongo. Stadiri yenda zana zala kan espoir ke beauté image ba ozonga na ba osala sou vrai amour. Or ya bango mi bale eko mika kosa leka. Po koketi ao, nani, bote image ako banga koketi makasi, po aza mera pale, me ako banga Rita ki mangate. Do ya bango mi bale komika akosa leka, siko seke komi bongo, nani oa permetre ango, eza ye moko Rita ki manga. E bandeko, poto koketi nanu kutu akete, me esali deja, e indi deja na internet, ibo, nanu kutu ake poto te. E bongo soki penza ake poto ango pena ya solo pena bo ya lukuta te pena pato moni pena yebwe na pari. Po nanu akete, ezaka bandi danonsi o ya sali. Ba foto neza nango ya kalaseri mamo li va memara bango. Soko soko ba kende, seke poto eko inda. C'est que pour tout koinda quoique tu as la vie na ye Rita ki manga osa la vie na ye quoique tu as la vie na beauté image na mwana bango Rita ki manga pe osa la vie na ye na ndenge na ye. Alors bato botinda ka batu na mabe a bozo tinda Rita ki manga sala koketi mabe soki akomi na poto luka batu ba sala ye mabe bino bo batame tango luka sala ye mabe tango yinde la ye bino bo batama bino bo zalate. Boluka bo indisa na koketi na koketi kuna bo indisi li koketi na bote image me bino boko zalate tango boko indisa boko zalate pasi wana ekozongela nde nani ekozongela Rita ki matango bo indisa la Rita ki manga na bote image po Rita ki manga soka sali koketi mabe bote image akosepela ka na eli sute vine mobimba. Siko oh wana bino bolo ba ke salabwe. Est-ce que ceux qui bobotindi ya salango ba sali koketi mabe na poto. Bo si relation Rita ki manga na beauté image ezonga. Ezonga pe ka atteint. Alors botika mwana batu ana e libre. Bolobaki akonya ta poto te. Nana nya ta poto te. Alingi beauté image pas surtout ke li poto. Atie ba photo pe bomona ke surtout ke li te po azala ki deja. Alors tous et la totale tant azo kende ce za ke ba ko zonga na ba ko kuta na ko na Rita ki manga ba kuta ni mais ce ki Rita ki manga luko sala ko keti mabe ezala soni na ngambu na ye moko potango bote image kende ko bala ko keti internet mobimba to mona ki ke ba bala ko keti ce ki ya luko sala ko keti lo mwa mabe e ko sala ye moko soni ye moko mtopola na soni wana. Alors toti ka vraiment moi babiloba lobana otoya na ngone internet ya kitokote mutatie photo na eka asiko mbala moko photo e mati ba miniature mbala moko photo e salisi batu ba live na TikTok
Air moto ti kaka eza vraiment kitoko te félicitations na ba comédien en tout cas félicitations boende to linga ka théâtre kaleza ki penza kitoko penza te ezaki kitoko na makamusu sume ezaki penza ba priorité mususu to ba opportunité voilà ba opportunité belle za kité mais théâtre lelo malgré na vitesse nango bokabwaneza motema mabe pai kobo mane pai ko ina ne pai motsutu motema mabe baka ekabwani o koto mais malgré ça tout mona quand même ba comédien bazo voyager ba comédien moi vie zo bonga tozo mona alors félicitations vraiment na binonion so félicitations na batunion so ba organiser spectacle wana oyo ekozala na poto bande wananga yo olinga coquette ba fan tu ya coquette ça sa boze la na kimia en tout cas bo yamba ye na kimia et ça malam do boze la pe na bo yamba ye et ozala vraiment malam mingi alors bande ko partager biso na Facebook partager na WhatsApp partager na Messenger abonnez-vous commentez likez et ozala kitoko makasi soki pe za première fois na okota na Irsil Botel la TV binomo boye bi a to lobara toujours partager biso tant ozo s'abonner ko bosa na te cliquer sur la cloche des notifications close la notification et vous salue yo malamu mingi bisou bye Mama Mae 2024 Gavker to yelibino solution pour n'a pas problème ya trompe fibrom myom kyste règles abondantes Gavker to salina solution yo oyo kota menopause atana 65 ans na Gavker ko simba mwana ebongo oyo etali fertilité masculine ma papa to bosani binoté faiblesse sexuelle éjaculation précoce insuffisance des spermes topé agrandissement de pénis bosaye moi si et kimayo qui m'a bali et telemaka bien te awa yo kayango et telemi et bongo oyo et tali loposo vergetu mabengi nduta bouton tache acne Gavker ma produit ya solo teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli talendenge bimi ki toko na feti tozalina gamme complet ya copacola ya injection ya comprimé na ya suppositoire yeah ozalina problème ya hémorroïde interne topé externe papa maman kakana 2 jours ya pamba omoni changement total bona maladie ya tension, diabète, AVC, topé, obésité, lobico et zali, perte de poids, sans oko ta salle des sports. Kisi ya injection, pe comprimé, na Gavke, bikalibela. Olingi okima, suki pe mandefu, ya pembe, benga biso na lombango, po awa, ozali na solution moko durable. Ba produit na biso nyoso, ezali 100% naturel, pe et salemi, na ba plante, na ba industrie, ya Angleterre, pe Allemagne. Benga biso na numéro oyo, plus 44-74-05-65-35-48. Gavke, solution. Solution et à santé Nayo. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maïa Peto, Maïa Kimia, Maïa Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maïa Kimia, Yapeta.